sekolela nanga Nzambe pateranga Sukiranga nganga inzambe nanga Mina belenia Yoka sekolela nanga Sekolela nanga Nzambe pateranga Sukiranga nganga inzambe nanga Mina belenia Yoka sekolela nanga Yahweh mobateli nanga nakobanga elokote Yeah.
kosala sinaona Matea mpona libomba Matea oya kosami mpona Matea suite ya programme susu ekopesama na accueil depuis accueil kozala bongo oya kotala tu ndenge nini okomona papa na biso hommage na ye ya suka
ndenge tokomi awa tokoleka ezala na mokulu mpenza te mpo soki mokulu ezali tokokata soki oza na mposa ya komona tosa nzoto na yo ya komona na kimia esima wana ekoza toka mpona kolima nzoto ya komona miso na cimetière programme mosusu ekopesa puse pamba te kuna mpe baza kotela biso 13h ifale tokoma kuna soki te penalité ekozala kuna toyebi mibeko ya paradis ndenge ezalaka nde tosengi na bandeko ya libota baleka liboso mpona biso nyonso baokoyo toye kokabola mawa na libota monene ya papa Paul Kamango polisi oyo tosangani mpona ye lelo na mwa mokuse tokoyoka biographie ya mowe oyo tosangani abengamaki na kombo ya Kamango Boysi Paul ye abotamaki na le 6 juin 1960 de papa Paul Molo de papa oyo abotaki ye papa Paul pe na mama Elongo Bisili bango nde babotaki ye papa Paul azali mwana ya wapi azali Mugenya na village Binanjaki territoire ya Kisangani ville province de la Chopo papa Paul lolenge toza kolela ye awa azali mwana oyo mpe batinaki na kelasi po atanga azala moto wapi asalaki école primaire na ye na Chite Wagenya nsima ye kozwa certificat na ye batindi ye na école secondaire oyo atangaki yango na Athénée Royal oyo babengi yango Athénée de Kisangani asalaki na option latin philo pe nsima ye kozwa diplôme d'état na ye baboti na ye batindaki na université ekotanga na université pédagogique nationale oyo babengi yango IPEN na Kinshasa na kati ya département ya langue oyo akofi na grade ya licencié en français après avoir na vie na ye mpe abalaki na ye mama Henriette Simene et babotaki Henriette Folo Simene oyo babotaki bana sambo na kati ya bana sambo mibali ya mibali mpe mitano ya basi papa Paul na parcours na ye na se ya mokili oyo bisika asalaki na ministère ya EPSD oyo kala ezalaki ministère ya EPSB comme enseignant na institut Tialanda na Kinshasa après kuna kotangisa bino na institut wana Kinshasa bapromettre ye na grade ya coordinateur provincial de la province de la province orientale Muyakala wapi na ba province orientale na ba école kimbangiste ya province orientale batinaki lokola coordinateur papa Paul otoza kolela ye nsima wana kozala coordinateur akutaki mpe na kati ya lisanga baconseiller ya école kimbangiste wapi na mboka ya Ngambi ya mibale na mboka ya Isiro ya misato na mboka ya Lisongo pe wapi ake kosukela lokola préfet des études na mboka moke ya Lisongo pe na institut Kisolokele awa na Lubonga pe na kati ya nyonso papa Polo ake kosukela pe na bureau ya conseiller pédagogique na ya ba école conventionnelle kimbangiste awa na Sayo nini oyo esangisi biso ezali liwa kasi esengeli toyeba mwa moke nini oyo esalaki papa Polo atika biso papa Polo aomelaki mingi na maladi c'est depuis 2017 nde aomeli na maladi oyo ya
yango pe famille etikaki te ebalaki lokola tension kola diabète oyo famille ememaki mpona koluka mwa lobiko na nzela ya hôpital mpe esoyaka hôpital te bamoni ke eza kopersiste bakiti ntina mboka ya Nouvelle Jérusalem na nkamba kuna mpe nzambe asungi mpe azongaki biso na Kisangani wana tozalaki na elika ke tokobika lisusu na ye tofandi na ye me omilangi so mwa mikolo te papa Paul azwami na AVC na AVC na bana mpe balembi te babeti mutu mpo balakisa bolingo na papa na bango bamemi na esika nyonso esengelaki jusqu'à ce que bake kosukela na ye na hôpital ya Saint Gaspard na kuna hôpital ya Saint Gaspard papa Paul omelaki susu te aseki mwa mikolo minei mpe na le 14 6e mois ya mbula oyo vers 10h de papa Paul atikaki biso na mopuse tiki ete molimo na ye efanda na kimia yango merci mingi ezalaki mwa moke ya bomo ya papa Paul Isakazolo ya musala école conventionnelle Kimagesti kuna na musala papa Paul Kamango Bois Kokwa ayaki awa coordinateur provincial na tango ya bati angenda ya école conventionnelle Kimagesti province orientale akambaki biso lokola misala ezalaka toujours na bamitation akendeki na yangambi lokola conseiller ya école conventionnelle ya job na tango wana mutation elongolaki na yangambi akendeki na Isiro na titre ya école conventionnelle Kimagesti aomelaki mpe na Isiro okaki ete atiki Isiro nde azongaki lisusu wana na Kisangani ntango akomi awa nde azalaki affecté na institut Kisolokele institut ya Lisongo ndenge toyoki na présentation ya biographie na ye nsima maladi ezwi ye akendeki na Nkamba ntango azongi na Nkamba nde akomaki conseiller na coordination provinciale wana ezali titre pe grade oyo aomeli ti na mokolo oyo atiki bomoi na ye comme témoignage na ye na niveau ya musala formateur makasi réconciliateur bisika nyonso azali koleka azali kopesaka kimia na musala biso bamembre personnel ya école conventionnelle Kimagesti tosengela na nkolo abatela ye mpe apesa ye bisika soki bongo na komelaka mwana mpe molimo centre amen. À vos titres et grades respectifs, chers membres de la famille, les sœurs et frères, filles et fils du regretté papa Paul Kamango Bois, c'est avec un cœur broyé de chagrin et de tristesse que nous avons appris la douloureuse nouvelle relative à la mort inopinée de notre papa, le regretté Paul Kamango Bois. Et cette nouvelle vient de provoquer un choc émotionnel au sein de la thème Sekopema Kiso Est, où reste son fils Jano Isamolo Bois. Au nom de notre institution, au nom de tout agent et cadre de notre niveau, et au nom de Madame le chef d'antenne, je viens présenter à l'assistance en général et à la famille biologique de notre regretté papa en particulier nos condoléances les plus attristées. Je me laisse croire que les valeurs éthiques et morales qui étaient incarnées par papa Paul Kamango Bois, en l'occurrence l'amour du travail bien fait, l'esprit de sacrifice et d'abnégation, l'amour de la jeunesse, le sens élevé du patriotisme et les aides de servir papa Simon Kimbangu seront conservés à travers ses enfants. Papa Paul Kamango Bois, nous, vos enfants de l'antenne Sekopema Kiso Est,
vous plairons et disons à Dieu. Que votre âme repose en paix et que la terre de nos ancêtres nous soit douce. Nous ne t'oublierons jamais. Avec nos sincères remerciements à tout le monde, il nous revient à nous tous, comme des étrangers sous cette terre, de placer notre confiance à Dieu, comme notre papa l'a fait de son vivant, et tous nous nous retrouverons un jour dans un nouveau monde. Et on va accorder la parole. On a koya kokadula na biso malheur oyo. Atake papa otaki na photo papa son éminence éternelle. Et puis biso na sayo que la mort est un passage obligé, mais pesaka colère triste na moke. On a coup fatal oyo famille oyo bazia. C'est pourquoi après ce qu'on a remerciement na bino nyonso na sukawa. Nzambi ukasila mukimwana kyame uzanzambi sila nzambi ukasila mukimwana kyangunza nzambi tusatile sanu kya nzambi mukeleka tusiogope kufa, kwa sababu mtu wowote akuwe nani atapita kwa njia ya kufa. Leo tunafika leo kwa papa. Wewe peke unaisha kujua, ulijua kama leo le 17 itakuwa siku yake ya kulala kwa udongo. Na kesho kutwa itakuwa siku yetu. Hakutabakia jiwe tu ya jiwe pasipo kubomolewa. Kitu ya kwanza, furaha ya kwanza ni ya kuzaliwa. Furaha ya pili ni ya mariage. Furaha ya tatu ni ya kufa. Angao tushukuru kwa yote yenye wewe peke papa Simuki Mbamukyanga alitayarisha. Tunafika hospitali, tunafika Yerusalemu. Wewe peke Mungu unajua. Hakuna mingine tutakuelezea, hakutabakia jiwe ya jiwe papa pasipo kubomolewa. Yenye tunaomba kidogo na nyatu kuweza kuomba, tunashukuru kwa jina. Tukotanga ikanda misatu. Tukotanga buku ya Bibale ya Mose. Esode toko. Chapitre ya tuku Mibale. Zera muke moko tukosuka na zoki na sambo. Simanango tubaleka na buku ya Nzembo ya kama na tuku mine na motoba. Tukotanga zera moko ya mine. Nde tokenda buku ya kokati mosakoli ya misato. Tukotanga na ligwa, tuzuna zoki na Mibale. Amen. Nzembo na mwezi. Suka ya pombo igayo ijaliliwa de. Suka ya pombo igayo ijaliliwa. Suka ya pombo igayo ijaliliwa. Masolo salaki hawana mokili. Okozela Sukaya bomo inayo ezaliliwa. Sukaya bomo inalaki hawana mokili. Tata oyo abengaki ngai lokola pasteur na ye Donada. Soki nazali koloba kolanda ngai malamu, nazali koloba témoignage ya papa oyo. Tango amoni ke pasi eleki, amoni ke pasi oyo akobika te, abengaki ngai. Abongisaki makambo na ngai, makambo na ye. Après kobongisa nde abongisaki makambo ye na mama.
après abongisi makambo na bana po ayebaki ke ekozala na mokolo moko ngai na kokende papa pasteur. Alors eloko na koloba na libota nde boye papa oyo bon tolela ye na ndenge ya kimondimi po asi abongisi nzela. Alors nakopesa nde conseil po ndenge abongisaki makambo na ayebaki nazali mondimi lelo ntango mosusu nakoki kokufa lelo natika famille boye te. Tozali kosala makambo nyonso ya bokoko na nini boyeba très bien ke papa oyo asi abongisi makambo na ye ya mobembo tozali kokende kotika ye. Oyo nde nazalaki na yango ya koyebisa famille na makambo nyonso lokola tozwami awa tozwi mitima na biso lokola kotikana na ye. Alors ezali bongo tosala yango na kati ya kimondimi. Oyo nde nazalaki nayebisa bandeko bazali awa. Ngai nakozala na likambo mosusu te. Tata na biso azali awa oyo azali kokengela biso mpe kobatela biso nde akosilisela biso programme mpe apesi libondeli tomemi nzoto mpe tokei na awa toke malembe toleki na marché central. De marché central tozwi rond-point ya Asekisi. Rond-point Asekisi tokiti na boulevard vers rond-point espace 3000 oyo tokokende nango jusqu'à rond-point du Canot. Après rond-point du Canot tozwi rond-point ya cinquantenaire à la place du Martyr. Tourner na mairie pour la kochite na Onakra et tozwi direction tokomi na pont Simene pembe na mosquée tokoti na Esanga. Tokoti na Esanga pour la kotia nzoto na sete mais pour la kotourner ya suka na esika balai kufanda. Wala pe tokoti na Esanga toleki na ndako ya ye. Liboso ndako ya ye nde tokolekala metukala biso toke kotourne pe te kozongela kaka na boulevard kaka mpe me na ndako na ye nde mbala moko mpe tobimeli na balabala tozwi siko direction na kokende na Paradiso. mokolo oyo soko tozali lisusu te bo tona te papa tekaketeka monini na kati na mabondeli na kati na maloba na biso ya mokolo na mokolo ezalaka message oyo tokopesaka mbala na mbala na baoyo tozali lisusu te na bino bozali présent na baoyo bazali koya pamba te mokumba oyo ezali na biso ezali mokumba moko monene ya makasi yo na ngai tondimi nde tolanda tata Simoki Mbangu nzela na ye ezali na banzube ebele ebibini bato bolandi tata Simoki Mbangu solo na kolobaka ete bozali ndenge mosusu pamba te nzela na biso ndenge yango eleki mpasi na banzela nyonso tu bakoseka yo esika nyonso kokenda seko baoki yo ozali kimbangisi bamona yo zoba et pourtant yo ozali zoba te oleki bato nyonso tu wana mayela na ntina nini omiponi ni nzela oyo yokolanda muntu mwindo alongwa wapi sikasika wa nazali kolandaka
Like
va vous tenir debout pour recevoir la dépouille de notre disparu. Prêtez votre attention pour suivre le mot de compassion. Qui a permis que nous puissions nous retrouver à ce moment au cimetière moderne, privé, urbanisé, sécurisé et fleuri, dénommé Paradiso entre lune et soleil. Nous sommes précisément à l'esplanade des oraisons funèbres, baptisée Jimlob, qui signifie Judith Mamilobela, la toute première personne d'être officiellement inhumée dans ces cimetières. Nous voici tous réunis ici pour accompagner dans sa dernière demeure terrestre, regretté Papa Paul Kamango Boissi. Nous profitons de l'occasion pour présenter devant sa famille élargie et restreinte, amis et connaissances, tous très touchés par sa disparition, toutes nos chaleureuses condoléances et tout notre réconfort moral. À titre de rappel, regretté Papa Kamango Paul est né le 6 juin 1960 à Kisangani. Originaire du secteur Binanjaki, Kisangani ville et dans la chère province de la Chopo. Fils de Kokwa, Isamolo et Elongo Bisili. De son vivant, il était un enseignant soucieux de sa vocation. Licencié agrégé en français linguistique africaine et marié à Madame Folo Simene Henriette. De leur union naquirent 7 enfants, dont 2 garçons et 5 filles. Chrétien de l'église kimbangiste, il a tiré sa révérence sur cette terre des hommes le 14 juin de l'année en cours. Dieu a donné, Dieu a ôté, à lui haute gloire et louange éternelle. À nous qui sommes encore comptés toujours cette trilogie. Naître est une volonté divine, vivre est une grâce, ainsi donc mourir est une obligation naturelle. Regrettez Papa Kamango Paul, c'est avec des larmes aux yeux, main contre cœur, et beaucoup d'afflictions que nous procéderons bientôt à votre inhumation. Et cela avec un sentiment d'honneur au quartier armé, tombe numéro 61, bar homme adulte, bar juin, bar 2021. Cette tombe est construite en matériaux durables, coiffée d'une dalle en béton armé, inamovible, dosée à 350 kg par mètre cube. Elle sera identifiée par une croix métallique teinte en bleu-blanc. Telle est, telle sera, et telle demeurera la nouvelle adresse de feu Papa Paul Kamango,
plus jamais à son domicile habituel. Regretté Papa Kamango Paul, nous vous garantissons de la maintenance courante et permanente de votre sépulture de haute qualité architecturale au standard universel, prise en charge par votre famille pour servir de mémorial aux générations futures en attendant le jour de la résurrection finale. Regrettez Papa Kamango Paul, que ton âme trouve grâce devant l'Éternel et que toutes les âmes qui sont inhumées ici Asante sana wandugu, asante sana warafiki wote Papa Paul, asante sana wandugu wakazi wa Papa Paul, jamaa ya belle famille ya hiyo familia Paul, ndio jamaa ya mke wake na hiyo maombolezo hadi hapa mu Cimetière Paradiso. Ila hatuna mingi ya kusema, asante kwa Mungu, na kwa machache tukisha toka hapa mu Cimetière Paradiso tutajielekeza pale kunyumba mahali hapo. Maprogramu zingine ya kufuata itakuwa pale, iwe maprogramu yetu ya asili na zingine ambao itasemelewa kule mnyumba, njo tutaizungumzia. Asante kwa wote. Paradiso, nous vous invitons à déposer la gerbe des fleurs en signe de condoléances envers la famille éprouvée. L'association des bandits des sacoches a déposé la gerbe des fleurs. Nazalaki moto ya mawa, mokili boyakinga, kasi ozambe na ngai obwakaki ngai te, bolingo na yo eleki, kimbango tombolinga, tika yo komisama. Nazalaki moto ya mawa, mokili boyakinga, kasi a déposé la gerbe de fleurs. Merci. Nous invitons la famille Longani et Bokota à déposer la gerbe de fleurs. Famille Longani et Bokota. Nous invitons le beau-fils du défunt à déposer la gerbe de fleurs. Ibali Abasieka. Nous commençons d'abord par les enfants et le petit-fils vont suivre.
na kosenga na biso nyonso na botosi mpe na limemia totelema biso nyonso bandeko ya papa Paul Kamango. Malamu totika bana kaka biso babisutu bana nzinga na bafritiste bakuvanda uzalantu biso babisusu totikelaka bana na mosali ya nzambe oyo ayosala esika oyo bana kaka. Omekake simbi Merci. Awa na Malita Paradiso, lokola ndenge na momensione to kubana losambo epa ya mosali na nzambe, sima ya losambo bakokitisa nzoto ya papa ne sika na ye ya kopema wana mokili. Sima ya kokitisa nzoto tozali na fololo elonama. Moko na biso akobwaka na kati elembo ya bokabwani na papa na biso. Tosala yango na limemia pe na botosi to sukumana te. Tango ya kobwaka ba fololo nzela ya kokote kozala moko na ya kobime kozala moko. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu to bandi programme na biso pona kozongisa mabele na mabele tokosenga na opesi nzembo akopesa biso nzembo pe nsima na yango papa Prosek akokamba biso na libondeli pona mosala. Silo nzambi ukasila de
sila zambi ukasila mukimana kyame tevimbamba gikavuruka. Tobondela na kombo nzambe tata mwana pe tata molio mosan papa simo kimbangu kiangani nzambe nakobika na biso na tango oyo tobiangi yo sili koyebisa biso ete na ba circonstance nyonso ezali ya esengo to ya mawa ipo kozongisela yo matondi pona biso bato tozali kobika na se na tango ezali tango na biso ya mawa pona kokabwana na moko yazalaki kati na biso lokola ndeko tata to koko ye papa Paul Kamango Boisi. Lelo ezali mokolo oyo toye kotika ye na mabele oyo yozwaki pona kosala ye. Tika nzambe tata yo mobateli obatela biso na programe nyonso ekoleka. Biso baito tikali na mokili solo ezali pasi kasi tokanisa lobi tokotika mokili oyo tokokende kokutana na ye solo po yo yebi lolenge nini asalelaki yo. Tika programe oyo nyonso eleka na se na bokonzi bwa yo na komba nzambe tata mwana pe tata molio mosantu amen. Na komba tata mwana pe tata molio mosantu kole Yesu aloba ete ngai nazali lisekwa pe bomoi oyo azali kondimela ngai akozala na bomoi ata asili kokufa. Moto oyo azali na bomoi pe asili kondimela ngai libela akokufa soki mokete. Nzambe azali ebombelo na biso pe nguya na biso. Ye azali mosungi oyo azali na biso penepene na tango ya pasi. Lokola tata akoyokela ka bana na ye mawa, tata Nzambe akoyokela bato ndenge nini tosalemi pe ayebi ete tozali kaka mabele. Tika mitema ya bino mitumbola mate bondimela Nzambe bondimela pe ngai. Na ndako na tata na ngai bifandelo bizali mingi soko bongo te nde nasili koloba na bino Nzambi nakokenda kobongisela bino isika. Kolo yo zali ebombelo na mabota naino keka ezalaki te pese na mokili esalemi te yo zalaki Nzambe. Pamba te mbula koto moko ezali na miso na yo lokola mokolo mwa lobi mosili mwango koleka. Mikolo ya kobika ya biso ezali mibu tuku sambo. Soki na bokasi ezali mibu tuku mwambi. Lifuti na yango ezali misala na pasi. Mosika te ekoleka nde biso tokolimwa. Yebisa biso na ndenge tokokanisa mikolo na biso po ete tozwa mayele na mitema. Okumisama Nzambe tata na mokonzi wa biso Yesu Kristo oyo abota biso na mbala ya mibale na mawa na ye na elikya na bomoi po na lisekwa ya Yesu Kristo na liwa na bozwi oyo epolaka te pe ekobebaka te pe ekolongwaka te ebombamelo po na biso na likolo ekozilaka biso na nguya na Nzambe po na bondimi na lisekwi ebongisama po na komonana na tango ya suka. Lokola Kristo asekwaki ye akolamwisa ba oyo basili kolala kufa eyaki po na moto pe lisekwa eyaki po na Adamu liwa eyaki po na Kristo banso bakozwa bomoi moto na moto na tango akobongola pe bokonzi nyonso pe ngolu akozala mokonzi ya boba. Bakozwa nzoto ndenge nini? Ozali zoba pamba te mbuma oyo okokona ekobotama te soki ekufi te. Bongo mbuma na mbuma ezali na nzoto na yango.
oyo ekonami na nzoto ya kopola ekosekwa na nzoto na bozangi kopola, oyo ekonami na mabe ekosekwa na bolamu, oyo ekonami na kolemba ekosekwa na nguya, oyo ekonami na nzoto ya mosuni ekosekwa na nzoto ya molimo. Po ete nzoto na mosuni ezali, nzoto na molimo mpe ezali. Pamba te Nzambe azali na nguya akoki kopesa na eloko nyonso nzoto oyo na ndenge ye alingi, eloko na nzoto na ye. Nayoki mongongo ebimaka na likolo koloba ete koma ete esengo na bakufi kati na nkolo baoyo bakolongwa sasa ipi. Molimo aloba ete babima na misala na bango, misala na bango mikolanda bango elongo, po ete etikali epemelo na bato na Nzambe. Na nsima namonaka ebele na bato oyo moto te akoki kotanga motuya na bango, bauti na mabota nyonso, na mikili nyonso, na bikolo yango, na minoko nyonso. Batelemi na liboso na kiti ya bokonzi pe liboso ya mwana na pate, balataka bilamba pembe, pe basimba mitape na mbila na maboko na bango. Bangangi na mongongo makasi ete lobiko na Nzambe na biso oyo afandi na kiti na bokonzi pe mwana na pate ko monene. Basukoli mikoto ya bango, bayeisi yango pembe na makila na mwana na pate, yango wana bazali liboso lia kiti ya bokonzi ya Nzambe, bakosalela ye butu na moi kati na esambelo na ye. Kiti na bokonzi akozipa bango, bakoyoka nzala lisusu te, soko posa na mai lisusu te, moi ekobeta bango soki moke te, na moto nyonso pete, na moto nyonso pete. Po ete mwana na pate oyo afandi na kiti na bokonzi akobatela bango, akokamba bango epai na mibeko soli nyonso na miso na bango. Okitisa pembe Nzembo Isu mwana Dawidi. Nzembo Fliki Nzembo. Ah, bon, ça va.
ata natamboli na libulu na molili na kufa nakobanga eloko moko te pamba te yo ozali na ngai elongo. Kristo yo ozali mokonzi na nkembo, mwana na tata, mwana na lobiko. Yo lekana na kufa ofungola bokonzi balikolo na bandimi baso. Ozali mabele okozonga pe na mabele. Lokola esepelisi Nzambe na kobenga molimo mwandeko na biso na tango oyo tokotika nzoto na ye na mabele. Esepelisi Nzambe na kobenga molimo mwandeko na biso na tango oyo tokotika nzoto na ye na mabele. Mabele na mabele. Putulu na putulu. Mabele pe putulu. Tokotika molimo na ye na Nzambe mozalisi. Na ye na mobikisi. Na elika ya solo ya bosekwi ya bomoi. Ezali na nkolo na biso Yesu Kristo mokonzi na biso oyo akufa pe asekwa azali na loboko ya mobali ya tata Nzambe. Tobondela o Nzambe pesa biso mayele na bolingo na yo po toyeba ete kufa pe bomoi ya sika oyo ya yo ekoya ekokabola biso na yo te. Tozala na nkolo ti suka na ekeke tokotika na bobateli na molimo oyo opesaki ye oyo yo longoli longola koima pe kobanga kati na biso pesa biso makasi pe elika po ete toika mpiko pe molende tokoka kokumba mokumba ya biso ya mokolo na mokolo kino suka biso pe tokoma na bomoi ya seko ezali na Yesu Kristo kolo na biso. O Nzambe na kimia oyo alongola na kufa oyo alongola na kufa mobikisi monene ya bampate na makila na boyokani ya mbula na mbula. O nkolo na biso Yesu akokanisa biso na makambo maso ya bomoi osala oyo elingi ye pe akosepelisa bino na miso na ye po na likambo na Yesu Kristo epai na ye kembo ya seko na seko. Mapambo inako na biso Yesu Kristo mazala na biso banso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Lokola tulobaki tozana ba fleur naturel tokaboli moko na moko akobwaka elembo ya bokabani soki obwaki obimi otikeli biso esika po ba misusu bakoka bongo kosala osali kuna na nzela tofungola po bato ya kobima babimaka mbala moko. Soki tomatisa bana likolo te tozalaka na se po toevite kokwela tofungola nzela moko ya kokota na ya kobima.
Ekolo na belelio osunga ngai po ete nasalela yo ekolo. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Ekolo na belelio osunga ngai po ete nasalela yo ekolo. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Osunga ngai ekolo na ngai mangolu na yo nalonga mungu na satana. Osunga ngai ekolo na ngai nangolu na yo nalonga mungu na satana. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Mokumba monene mopesa melinga na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Na yo nde nkolo na ngai nakolonga. Bojali na mokili kasi bojali ba mokili te sosola eyika mbiko. Bojali na mokili kasi bojali ba mokili